Punayo, nyoso punayo, Yahweh, lunape, silaka, kosalela yo, solo nyoso punayo, mukundi na tango nyoso punayo, Yahweh. Lelo nape silaka kosalela yo, solo yo zwaka moto pamba ye, yo tomboli ye na miso bango nana ye. Nzambe na ngai kupesanga mokongo teo, kukangelanga motema te, nakomi na posa na yo, kolo na ngai. Ata na tango apasi, bambonge to minyoko, namona nanu te, obwaka moyenge bene. Ata na tango apasi, bambonge to minyoko, ngai namona nanu te, ubwaka moyenge bene. Ata olalaka na sao, Yahweh babenga yo Salomo, Yahweh elike pa na Nzambe, solo kobungisa teo, kolo Yesu na bomoi, kolo Yesu na bomoi, kolo Yesu na bomoi. Ya solo Nzambe na ngai, yo zwaka moto pamba, yo tomboli ye, na miso banguna na ye, Nzambe na ngai. Kopesanga mokongo te kukangelanga motema te, natondi na posa na yo, kolo na ngai. Yawe nyonso eza pona yo Nzamba lola, nyonso eza pona yo Nzambe ya bomoi, nyonso eza pona yo Nzamba b'alliance Seigneur. Oza Nzambe otikali Nzambe, yondo zwaka moto pambo tomboli pova nte bisika mikolo Seigneur, yondo salaka makambo yo lingi na bonzambe na yo, kolo na poussani sous na présence na yo Seigneur pour édifier ton peuple, pour parler de ta part Seigneur. La Bible me dit, ta parole Seigneur c'est la puissance qui libère. C'est pour cela je demande la puissance de ta parole mon Dieu, qu'il puisse libérer, qu'il puisse délivrer ton peuple, parce que tu es le véritable Dieu, le Dieu de tout le temps, le Dieu des alliances, le Dieu de l'esprit des prophètes. Je t'invoque dans ce moment mon Dieu. Zalananga Logo, Seigneur, sois avec moi. Zalananga, mon Dieu, je vais te voir, je vais vivre ta grandeur, ta puissance, mon Dieu. Bénis toute personne, mon Dieu, qui va suivre cette vidéo. Que ta grâce et ta faveur et ta bénédiction, qu'il soit son partage. Dans le nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Kolokande nazo bande, nazo bonde la, mon Dieu, kande nazo senga ipai na yo nzamba bomoi. Kolopambola pepe na yo, kolopambola libota na yo, parce que nyonso eza pona lokuma kombo na yo. Na kombono Nzamba lola, na kombono Nzamba molimo basakoli, na kombono Nzamba b'alliance. J'ai ainsi prié par la foi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Ozana Nzamba pambola yo, ndeko nanga nyonso kolanda video oyo. Nzamba azala melongo, Nzamba restaurer yo, Nzamba élever yo, Nzamba instruire yo, Nzamba matisuna ba dimension ya lola, Nzamba sala kebola munaye. Ezala partage à vie na yo, to linga surtout lobela maloba Nzambe lelo, na grâce o Nzamba salibiso, mais bien aimé dans le Seigneur, toza na ka pona ko enseigner na baki pasteur mon cœur, azana bino pona rote ya sango malam, azana bino pona osambela na bino longo, azana bino penza pona kosunga bino na ba problème o bomoni ke ezotungisa biso e bon mosala Nzambe azawana aza disposé. Pour la prière ensemble na yo libota Nzambe mutu nyonso ozo comprendre que vous avez un problème, ozo comprendre que vous êtes malade, ozo comprendre que vous avez posa lisungia prière à mosala Nzambe nazawa na pona bino Nzamba pambola mutu nyonso. Mais bien aimé dans le Seigneur, tolobeka mingi to mesana parce que na lingi na tchaba programme, il y a ba prière, na tchaba programme ba prière et intercession, na ba programme ya ba prédication na direct. Donc, na tolingi bana Nzambe to mesana na chaîne na biso YouTube.
tomesana penza Pasteur Monker Zioka TV. Donc atolito mesana nango il y a des séries to bandino na mateya to bandina koyembela nzambe et bongo tango nzamba opesa biso ba matériel e koki boromona peke to kotsa ba théâtre ya solo boyebio to sala lokola ba tribunal lokola ba pasteur patron to yebi donc to kotsa biloko ba solo ya ba réalité pona ko édifier peuple de Dieu to zana pona kote ya bino to zana pona ko sunga bino lelo na ngena loba eloko moko eza très important. Nangena lobela le lomoza très important. Nangena lobela la division bokabwani. Lelo nangena lobela la division, nangena lobela bokabwani. Peuple de Dieu, so nangena lobela division, mais bien aimé dans le Seigneur, c'est très important. Nangena lobela ngo penza na dévolé. Nangena lobela division na dévolé. Donc peuple de Dieu, nangena lobela division ya église, puis nangena lobela division ya batu. O nzambe akeli. Pourquoi naina lobelango na dévolé bongo peuple de Dieu. Tolinga bena to sunga maloba nzambe. Lelo toza komona même si tina ba église o tozo sambela, to pe na ba église o ba pasteur bazo fongolaka, o mona ke ba église wana eza na ba division. Okukuta na kati ya église, batu ba sambelaka église moko. Mais bien aimé dans le Seigneur, basant la division à ba pensée, basant la division à esprit, basant la division à sentiment, mais place au bazo que nous semble là, bayo karamaloba moko, basala ka prière na ba sujet moko ba pasteur na ba kambela ba tindaka, mais bien aimé dans le Seigneur, to ba bazo lia biloko moko mais basa esprit moko côté. Wana déjà eza danger na kati église. Ba tout monde semble la église moko botonga naka. Batu mon bosambela ke église moko bolingana kate. Batu mon bosambela ke église mon boyoka na kate. Église bokoma na église mutu na mtakoma na équipe na ye. To ba mutu azapo na évangéliste songolo pakala. Mutu azapo na pasteur songolo pakala. Ngaku na lingaka frère songolo, frère solongolo na yeso ki azapenza ye fin. Bokoma bokomi ko kabola na église. Division wana peuple de Dieu et ke ebandi na ba pasteur ekiti na ba membre le loro mona bo église oyo na église wana bayoka na kate et bien mais dans les scènes si réellement biso nyonso to sambela ka Jésus Christ de Nazareth so to sambela ka nzambe moko so to sambela à cause ya sali ya ba âme et loko nini biso église to koyi ko welela eloko biso nini église tokoki kokabwana eloko nini biso église tokoki kobomana lelo nazolinga na yeba bokabwani ou ekoti na église euti wapi à cause de division lelo poison koti na église à cause de division lelo mitema mabe ekoti na église à cause de division lelo ba pasteur ba komoti na ba assassin na ba kulu na tango mususu ba kende pe ko bundisa to ko beta muninga na ye pasteur ko beta muninga ne mundimi to ba mundima zo beta muninga na ye mundimi à cause ya division. Vous savez que là où il y a la division et même ma jalousie et même mais dans le Seigneur et même ma rivalité tant on place division ezali et même ma bitumba et même ma koswana et même ma koinana et même ma kobomana place que bon moko ezate. Vous avez déjà la division ba pensée. Vous avez déjà la division d'esprit, vous avez déjà la division de sentiment, mais bien aimé dans le Seigneur, place où on a un bonzambe et bébaka. L'autre, on a pour ça, quand même, tout sauver dans nos vies église. Et à la biso ba pasteur, et à la biso ba apôtre, et à la biso ba prophète, ba docteur, ba évangéliste, et à la biso na bandimi, autres na bakata, ba église, autres sambelaka. Ya tout sauver dans le combat Christ, tout sauver dans nos vies église. Les lots église, comme place à Kosaka, là. Lelo ba pagano ba koma oseka église ba koma oseka biso bato sambela na place pour to biso to sunga bato ba bongo la mitima bala na biso ba na église tozo ede bato batika la ba pagano parce que ba botala bino mo bato sambela église mo boyoka na namte ba botala bino mo bato bokenda église mo mamgute simba kana nute batali ba façon na bino bozaleli mutayo sambela pona bino pa na bino mkoloni ba pasteur photo te ya ba debi na biso vérité. Oza la pasteur église la main du ciel. Oza la pasteur il y a église la main puissante de Dieu. Oza la pasteur il y a église la main de l'éternel, la gloire de l'éternel. Il y a un problème mais boye bake ce qui boza ya kokabwana na ba église o bozali mais biso nyonso toujours servi maître moko ou ezali Jésus Christ de Nazareth. Il faut bakuta bolingo kati na biso ata toza église mon côté mais bakuta bolingo kati na biso
lelo biso moko na toza ba exemplaire te yango lelo na ngina lobela division na kati église nena lobela division na kati ya mokili oto vandi ya nzambe bokabwani ezouta wapi soki biso no tozo munda pona cause moko soki biso no tozo sambela pona cause moko soki biso no tozo luka bolamu pona cause moko division uti wapi biska division ezali se bato wana ba osala eloko eza pona cause moko te mutu na mutu osala eloko pona intérêt na ye biska ba pasteur ba bundaka ba kabwanaka biska bandimi ba welanaka mutu na mutu azotala nde propre intérêt na ye soki eza pona Christ to kabwana na biso te soki pe eza pona mboka na biso Congo yaya to kabwana te so tozoela penza mboka na biso Congo ezala malamu so tozoela penza mboka na biso Congo ezala na kimia to kabwana te devie uti wapi peuple de Dieu ya mukongo muluba muswahilio mutabando moi je suis des bandundu 100%. Mais j'ai des amis de Baluba, je vis avec eux. Ali Mampouya, c'est mon ami, c'est un Moulouba. Mon président, mon frère, mon Menterasen, c'est un Moulouba. Comme un exemple, sa famille, c'est ma famille. Baleki ne baleki na ngai. Libota na bango, libota na ngai. Na kindaka pa na bango na salaka nyuso na lingi. Division zo utawa peuple de Dieu. Soki pena toza bana ya tata moko bano ya nzambe penza to toza bana ya mboka moko Congo ezo sangisa biso toko kabwana te peuple de Dieu ngata no tala ba makambo ezo leka na bimino na église na yo na makambo ezo leka siko to no tala ba division ezo leka siko na olanda ba mission ba tumsu na yo ka passe yango bato to bazo pesa ba message ba division na tala ka bango ko soute na lingi kuna mona bango te. Parce que ba message beaucoup mi ko pesa ba division et comme comme ma haine. Ngana za na ba réunion na bino mususu. Ba message na bino zakaka nenge ni peuple ko sala soulèvement populaire. Pourquoi bolingi peuple congolais kufa? Makila ba Congolo ese etangi mingi. Ba Congolais si ba kufi mingi. Jusqu'à ya tangine autre ko continuer ka ba Congolais faut ba kufa. Qui vous a dit que pour na Congo est bonga, qui vous a dit que pour na Congo est comme na kimia, qui vous a dit que pour to tonga et kolo na biso Congo to tonga na makila. Bibe zolo ba ela kela mamabe, mboko ezo tonga malikola makila. Mboko etonga magalikola makilo ba bazo kufa ezanga na kimia tina lipamboli tena bola mwanzambe. Mais bien aimé, division ezo uta, so pena tozo wele la Congo. So boza vrai Congolais, boza vrai Kinois, so pena to wele la Congo. Ah, Bokabwani ekozalate. Bokabwani ekozalate. Moi, j'aime mon Congo, j'aime mon pays. Na botami na kin, na linga Congo na ngai. Mais na zone na ba division zo utawapi. Okuti na église okuti division. Oye na mokili okuti division. Oya lingi oyote, onga na eto yoka na rate. Onga na linga kaete. Oye na ba famille na ba mabota okuti division. Bana tata moko mama moko libota moko. Mi bazana kokabwana bazo welela nini. Est-ce que makambo bozo wele la wana na likati ya libota na bino o lelo bokabwana botala na gate boloba na gate so bolipe bolobi penza bo vanda bo sangana est-ce que likambwana bozula ngo solution te est-ce que likambwana kimero kota te pourquoi toko ko bomana pona biloko ya mokili tozolela na ba famille na biso o lobi ekoleka pourquoi toko ko bomana pona bokonza mokili o tozolela lobi to otika yango ya division e uti wapi libota nzambe. Division et outil wapi peuple de Dieu. Ba pasteur basali ya nzambe botika ba parti pris. Et komita ya kopesa message ya malamu oyo kimia ezonga na l'église, po kimia ezonga na mabota, po kimia ezonga pe na ekolo na biso ya Congo, pe kimia ezonga na ba friki mobimba. Oyi ba mboka mso libanda tilelo ba oseka biso ba Congolais. Na oki de komo azor bangabi pasteur, je comprends pas vous les Congolais, bolukaranine. Po Congolais bo mitema mabe. Ekolo moko lelo ba komi ko tirete biso mitema mabe lokola ba Congolais na yebite. Mutuku soka oki ozaka Congolais longoli confiance no mbala moko. Yaya, est-ce que tu peux changer modèle na bisote? Tu peux changer modèle na bisote? Division zo utawapi. Eloko ni tozo welela ezala biso ba pasteur. Yango zo monata so e Congo ezaka ka ini en esprit to banino parce que makamto e bandaka na spiritualité.
soki lelo bato mususu na ndenga musuni baza ko kabwana mboke zo simba te parce que na molimo pe bato baza ko kabwana na spiritualité tout ça ba divergence ya ba idée na ba église ngana l'équipe pasteur wana pasteur na biso l'équipe pasteur na bino église na biso l'équipe ya église na bino pasteur na biso da tia kamala pasteur na biso da lataka kitoko pasteur na biso da zana onction pasteur na biso da tonambo tant ba biloko wana nyoso zo lekana mitu na bino ba pasteur zo lekana mitu ya bandimi o bino bozo kamba ata mokolo moko te totiaka kimia na mboka na biso ekomita ya réconciliation et sengeli l'église to se réconcilier et sengeli peuple congolais to se réconcilier na mabota et ça très important tant toujours lekisa et ça tant fort ya nzambe bolingi bomona nzamba kitapa lo bana bino ke nzambe butna kangoli Congo bolingi bomona nzamba kitapa lo bana bino ke ngai nzambe nde butna sali makambo bozomona ezoleka na mboka na bino et bien aimé dans le Seigneur yana lo bana congolais to longola na mutema mabe otolati kongola lingi muninga bongate ngana mona ontina ba église tamba moni ozo briller ozo mata tamba moni nzamba komo tombola yo bandi ko lukaneni ba obenda yo koya bandi ko lukaneni ba combattre neni ba détruire yo c'est ça un congolais amoni muninga ne pasteur nzamba komo tombola ye akoluka koteli na ba CCCC Aroluka apesa ba témoignage mais so moni pasteur moninga naza na mabe pourquoi oluka été en privé bo solo pesa etoli il faut que nous lukele o créer ba grigi o créer ba biloko belé o ko déstabiliser mosala nzam to moni biloko tina ba église tango zo mata bazo benda yo kita tango zo mata ba komo combattre yo balingi to za la bienté to moni yango mais bien aimé dans le Seigneur tolingi toyeba tozo welela nini tozo kabwana pona nini tozo bomana pona nini ce qui penza oza mwana nzamba solo Christ aza divisé te nazu réflexion oyo na makomi na nzambe na 1 Corinthiens chapitre 1er verset 10 à 13 je lis la parole du Seigneur. Je vous exhorte, frères, par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, et tenir tous un même langage, et à ne point avoir de divisions parmi vous, mais à être parfaitement unis dans un même esprit et dans un même sentiment. Nabandeli maloba nzambe bolimbisa ngai. Je vous exhorte frères, par le nom de notre Seigneur Jésus-Christ, à tenir tous un même langage et à ne point avoir de divisions parmi vous, mais à être parfaits, unis dans un même esprit et dans un même sentiment. Car mes frères, j'ai appris à votre sujet, par les gens de Chiloé, qu'il y a des rivalités au milieu de vous. Je vais dire que chacun de vous parle ainsi. Moi, je suis de Paul, et moi d'Apollos, et moi de Céphas, et moi de Christ. Christ est-il divisé? Paul l'a-t-il été crucifié pour vous? Ou est-ce au nom de Paul que vous avez été baptisé? Awa, nangato kabola pensée oyo. Mutazolo ba maloba oh, c'est notre bien-aimé. C'est notre bien-aimé Paul. Mais bien-aimé Paul azolo be la division o ekotaki na kati ya église. Division o ekotaki na kati ya bana ya nzambe. Paul a komona ke bana nzambe ba kabwani. Yango lobi naza ko exhorter bino ba frère na ngai. Na kombo ya maître na biso Seigneur Jésus-Christ. Botikala eloko moko. Botikala eloko moko, pe botikala na maloba moko. Mais bien dans le Seigneur. Bisika bo moko ezali. Bisika bat bazana bo moko,
batikali eloko moko pe bazaka na maloba moko bazoloba bisikana pona monguna aya a percer à kota sala bango mabe bisikana ezalaka pasi yango Paul azako exhorter bana nzambe ayokaki déjà que division kotikati na bango. Paul azako exhorter habito tika leloko moko kat na Jésus-Christ. Église to tika leloko moko to tika na langage moko église ezalo sambela papa pasteur songolo mpakala ezala osambela kana église songolo mpakala ezalo kenda ke église soki du ciel du mani soki nini ya to tika leloko moko to tika na langage moko langage ya amour, langage ya paix, langage peuple de Dieu. Il y a ba fille na ba fils ya royaume. Tout ce qu'on a langage moko, langage ils ont quoi apporter paix, langage ils ont quoi apporter bolamu. Tout ce qu'on a maloba moko. Yangonde est très important. Tous à la parfaitement unis dans le même esprit. Il faut avoir un même esprit. Tellement que tout ça dans la bataille d'esprit dans l'église. Yon bozo mona bandoki bazo kota banganga batabaloche baloki na bango pe na Congo. Parce que tout ça na bitumba ba esprit. Il y a l'église. Mais bien aimé dans les célébats bito tikala eloko moko lo lenge moko na même esprit, na même sentiment. Tous dans l'esprit moko, tous dans un sentiment moko, tous dans un langage moko. Est-ce que esprit à Christ est divisé tel? Pour bisonio surtout ça qu'un esprit moko et qui les jours de la Pentecôte. Esprit au notre maître Seigneur Jésus-Christ a promis qui biso. Aboye kotika biso borfele na mokili. Abina rotinde la bino consolateur. Oui zamoli mo santu na ngai. Mais bien aimé, tous un esprit moko ce qu'on a zoli ngana yeba. Izala na l'église ndebo komo okabula wana bokoma okabwana. Ndebo lingani tina l'église. Ndebo koma na ba groupe église koma na ba muziki église koma na ba groupe église koma na place où nous sala ba réunion ka pona otonga batu nazolinga na yeba esprit ni nezo ko animer bino boza na esprit ya nani parce que ce boza na esprit ya Christ boza le loko moko makambo nyonso zo utawa peuple de Dieu bokabwani aboyi ya yekomitango to sangana yekomitango église te sauver l'église, te sauver comme moi Christ. Et comme il on te sangana na bomoko. Et comme il on te telema na bomoko pour te sauver l'église na biso. Pour te sauver vie à Christ, pour te sauver bébé bien-aimé, témoignage à mettre na biso. Le peuple de Dieu, ce que tu religion au bazo sakana nango, et sa religion ba chrétien, et sa religion ba tonyo bazo servir maître na biso Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bison de l'autre bato soni, bison de l'autre bato sika bato chola. Pourquoi? Parce que bazota la conduite na biso eza dignité. Bazota la kati na biso mono tuzo bimisa ba fruit ya malamu te kati na biso moko nanu bokabwaniza nanu ya makashi, mutema mabeza nanu ya makashi. Église libota nzambe division uti wapi. Abazo senga biso totikala na même langage. Abazo senga biso tozala na même esprit, totikala na même sentiment. Yango ndengana senga bana nzambe penza na basali ya nzambe obokozwa grâce à yoka frère na bino ndeko na bino naza donneur de leçons te. Mais nazolo baka na pari ya maloba nzambe. Yaya ekomita muto sangana. Ekomita muto sala effort tozala bomoko na bonzambe. Tozala bomoko na bonzambe. Tout ça la moko penza na bonzambe et comme itango église na église ata boza balabala moko et comme itango boyokana boko sangisa ba église na minote comme église moko non yo tika na vision no pas na vision na mais boza la banguna te boza la binemi te parce que ya awa Christ aza divisé te qui ça divisé place ni o ngana za ya Paul o ngana za ya Apollos o ngana za ya Cephas est-ce que Paul na Cephas na Apollos bonde ba kufa ipo na bino. Nazoli ngana eba est-ce que yo pasteur okufa pour na mundimini? Est-ce que yo pasteur nazoli ngana yeba yo ndeko nanga pasteur prophète apôtre biso ba pasteur to kufa pour na banani to se sacrifier vie na biso pour na banani? Est-ce que na kwa biso to mataki? Pour le loto tia division na kata mangomba. Nazoli ngana eba bino ba fidèle bozola na pasteur mo akufa pour na yazate.
nazolinga na yebisa yo bino bokoma ke biso ba pasteur kingani bokoma ko bwaka na ba jeton e koma na binemi so l'église na bino etala na ba binemi boza veni moko ba binemi ba église na bino eza na ba commune moko ba certain moko ba binemi boyoka na akotute e koma ka ba concurrence biso to leki yaya yango te tozozela yango pete nzamba azozela pa na biso yango te Jésus azozela pa na biso kolo na biso azozela to sala musala oya tinde ya biso to sala me bokabwani otokoti si na église uti wapi bokabwani tokoti na église uti wapi cher frère babine aimé na ngai kokabwani uti wapi nazolinga na yeba soki nga pasteur muna kufa ipona yo nazolinga na yeba soki pe pasteur no place osambela kuna prophète na yo apôtre nazolinga na yeba soki bango bakufa ipona to pe na vie na yo soko za baptisé au nom des pasteurs. Tant que vous avez baptisé au nom des pasteurs, vous allez baptiser au nom du Seigneur Jésus-Christ. Est-ce qu'il faut que vous allez un modèle à mettre dans biso? Vous allez baptiser dans combat Christ. Vous allez baptiser dans combat Christ. Tant vous allez baptiser, vous allez serment, on dit que vous avez Jésus-Christ, on dit que vous avez pasteur. Il y a division où tu as pu. Est-ce que Christ a divisé? Et à Christ a divisé. Christ a divisé. Ce que l'église bote y a bien une division, c'est que l'église en zambete. Pour Christ a divisé. Ce que tu as la division dans le domaine moussous, ils ont le domaine de côté il y a division. Mais ils ont des places bolingo, ils ont yo kabola batu non. Tu la division, place au monde qui lumière na ténèbres au vanda, faut lumière et longue ténèbres pe longue. Na sens wana. Place moko be mutavandi, batu moka mabe bazawana. Batona balingi na moko tika mabete balingi ko demere toujours na mabe ndenge bibe lobi bima kati ya bato mabe wana na ko bima na zena ba mi muswa ba pasteur tant na moni ke baza bato mabe na bima kati na bango na zaka suna bango te na zaka suna bango te na bima ina na kati na bango toka na moni ke kati na bango na kuta bato mabe ya sorti nyonso effort na nga na salaki na bima kati na bango na yini pe bango te na tikali na relation na bango me na bimi na kati na bango rencontre na bango ko kozala te na ko vanda na bango te na ko sala réunion na bango te parce que babito vanda kati ya bata mabete to bimande kati na bango me bisika obolamu ezali ya nzambe bisika pena batu botambola na nzambe bokabona pona nini yango leo tonga toloba na église ya nzambe toloba na bana nzambe tolongo l'esprit ya division parce que Christ a divisé te. Christ a divisé te, biso pe bana nzambe to tika ko kabwana, biso pe bana nzambe to tika ko inana, biso pe bana nzambe to tika ko bomana. Bisika na église na bino na bike bozana ba ranking, bozana ba problème ya to vani na ba église to yebi. To vani na ba église to yebi to kena ba église biso okuti songi penezwa misisha evanda, okuti ba équipe na ba équipe o balingana rato balingana rate. C'est quelle église? Mais tout ça là qui est fort. Ya osunga libota nze bayeba ke biso nyonso tozoya pona raison mo tozoya pona Christ tozoya pona royaume tozoya te pona ko netola ba pasteur non tozoya pona royaume des cieux biso nyonso tozosambela pona biti moko lobi to gagner ta lola peuple de Dieu yango toinga to senga biso bana nzambe to longola pena division to koti na l'église bokabone uti wapi e bongo pena mabota na biso to longola na division na ba famille bana tata moko bana mama moko bozo bomanela nini na kata ba famille o bozali libota moko me omona mwana mama kutina mwana mama leki bayoka na raté. Oui, pourquoi Satan a semer division? A semer division parce que yabi bisika o bolingo ezali bisika bomoko ezali bat bakoma amakashi bisika bat bazana esprit moko bazana langage moko bazana pensée moko bike po ya olonga bango eza pasi bisika ka bat baza soudé baza ini bisika kabat baza soudé baza ini batona bakoma ka fort bisika bat baza soudé baza ini batona bakoma excellent bisika bat baza soudé baza ini batona peuple te Dieu bakoma ka forte ma béni yango fuba ya rocha division katina bino boyi nana ena lobana yo yaya bozaba na libota moko bozala na esprit moko bozongisa boyoka diona tala tango bobande ko yokana tala tango bozala ki bien de makamna bino nyeso bande ko simba tala de makamna bino nyeso bande ko tambola bien bandaka boyina na bokabwana tala makambo zo simba susute yango to inga to singa bo moko kati ya mabota na biso eza très
très très très important. Nalobi eza très important. Tolongo la division na mabota. Ndeko nanga soko ebi kozana ba ndeko na yo obo yoka na kate. Kozana ba ndeko na bino obo kabwana bo panza famille. Ya soki kindokeza na mona katite. Soki ezaleka makambo ya ba compréhension na bondeli bino bozonga. Bozonga pena na bomoko, bozonga na bomoko, bozonga na bomoko yaya. Ceux qui bosa même esprit, bosa même langage, bosa même sentiment, bon mona ke bo reconstruire les bottes na bino malam. Et bon on a ngana loba na domaine ya mboka na biso Congo. Yaya. Bande ko na ngai. Tozaka na mboka moko. Onzamba pesa biso za Congo. Tant tozolinga to détruire Congo yango. Tant tozolinga to kabola Congo yango. To tikala na nini? To tikala na nini peuple de Dieu? Bolo mwana mutema mabe obo lati pona Congo. Ngalo nazo comprendre mutuna mutakomo bunda pona intérêt na ye. Boti ko kosa biso. Bo bunda pona Congo te. Bo bunda pe pona intérêt mboka te. Bato bakufa kufe belana bakufa te po bino bokoma bakonzi. Bakufa te po bino bozo ba pouvoir. Na ina yeba yo muto otia mutema mabe wana. Bino bozo tinda bato na message ya mabe. Na ina yeba soko ko mokonzi na Congo eloni osana Congo. To eloko nini ya malamu yoso sala pona ba Congolais. Eloko nini ya malamu yoso sala pona Congo pe tout tika no bamba ko kabwana mutema mabe zo uta biso ba Congolais non Congolais na ebité peuple ya ndenge nini Congolais ba manipula ko tout le temps. Congolo liko vérifier te. Congolo zaka peuple vivra na rimer. Balo banuka pasteur ayiba ki pasteur mon cœur ayiba ki $10,000 aux autres mon amoto ini pasteur mon cœur. Balo banuka ki pasteur mon cœur kuta finga ki dira te mo ininga sans ko vérifier oyebe bandaki ndenge nini parce que Congola lingo yeba te ezala ki ndenge nini e bandaki ndenge nini e koma ki ndenge nini. Congola zaka ka peuple ya rimer. Bato be bozo finga na bo finga kana ba rimer. So ba bibo landila ba succès information na bino omona ki makambo bozo finge la batu na makambo bozo sala ya mabe pona mboka na biso bomona keza yango te. Tozana pona ko kumema kimia na Congo. Tozana pona kumema kimia na mboka na biso. Non, toza pona ko diviser. Non, toza pona ko diviser. Non. Congolais po Congo bonga. Elo ga besoin singa Congolais lo mala mutea mabe. Na lo ba Kongola mutea mabe. Amoni biloko tro na ba Congolais, Kongola mutea mabe. Ngaba tumswa bundisa ngako. Ndeko na pena Kongola bundisa. Ndeko no pena Congolais ko. Boza place moko boye étranger ku tazo protéger yo. Mais Congolais ndeko no moko propre. Azo bundiswa azo niyo kola yo. Na ki ko comprendre que richesse moueza na Congo au photo ça les photos le malezana mutea mabe Congola ni komona mninga matata ni komona mninga zwate place anazo linga bacha yo wana so bache yo sani muninga so akomi place so akomi na betela mninga maboko bola mninga za lesenga na yo cha muninga maboko akende liboso lobibi yo poko zwa grâce kozala wana pourquoi to koluka mabe bato yo zotinda bakende kokufa na bato yo tinda babima bato yo zotinda na zotinda so ba mode de na bino bolo bakawana yo sata mwana moko sa akufa na akufa na ina yeba yo atande ko no moko sa akufa ba famille na bino bazali bana mboka bazotanga bazana ba via bien pourquoi bonika ka peuple kaka pauvre peuple wana bonika ka souffrir pourquoi bonika pauvre peuple wana kaka nyoka maki na akufa ka pona bino pourquoi peuple de Dieu? Na 2011 na moni loko wana na 2011 na ina kufa liboso pena ya ndaku na biso na mona batu nde bazwa ba masasi nde bakufa nga bali leka bekota na mi. Est-ce que so ngana kufa nde Kongo linga robo to bande kwana ndenge bakufa nde Kongo yango ebongi? Non, peuple de Dieu. Poto bongisa mboka na biso eza na kofinga te. Poto bongisa mboka na biso Kongo eza na koyinana te. Poto bongisa mboka na biso Kongo eza na kokabwana te bokabwana zo uta paka pamba te ka Kongo mutesa ngisa biso ka Kongo wana. Mukongo muluba muswahili. Mungolo mongo mutandu mutetela
muyaka musuku mumbala mupende biso nyonso wana o basakata biso tout eloko moko ezosangisa biso eza Congo. Si réellement Congo mutezo sangisa biso na olinga na yeba bowela ni eloni tozowela. Pourquoi tozoyina? Pourquoi tozoyina? Lelo na ngena sola na libota nzambe lokola mosala nzambe na porter pe pierre likola mboka na ngai. Mais bien aimé dans le Seigneur, biskanos tokomaka tokoma ngo na volonté nzambe. Place au mboka na biso Congo lele komi eza na volonté nzambe. Mais soki to sali erreur, soki to sali erreur, histoire a Bible ozala histoire na biso to zonga lokola bana Israël. Bana Israël tom bazo bima na Egypte ezali ba kende mamokana. Nzela mukuse ezalaki nango fai ko ba kenzela déserte. Mais ba erreur na bango moko na balolenge na bango esala ke bava na su 40 na désert. Mais wana ezaki calcul nzambe te. Bokeba na mutema mabe na biso na makambo mabe o tozolinga tosala pona mboka na biso Congo. Ezong sa biso na pasi kuta koleka o to utaki nango na tango Kabila. Bokeba libota nzambe. Oza su tango te ya opesa ba message ya mabe pona mboka. Ekomi tango ya kovanda ya kosangana kozala mutu moko kozana ba pensée moko na vision moko kozala na esprit moko pona otonga mboka na biso. Lelo na monoko na biso ba kongole komaka ba Rwandais. Rwandais tia kotaka. Eza yo Congolais mtokotsa ba Rwandais. Eza yo Congolais mtuzo permettre Rwanda bomande kona yo. Eza yo Congolais mtuzo permettre Rwandais a violer ba mama Congolais. A violer ba bana na biso, ba mama na biso. Ba Rwandais nati ba kotaka c'est son nom des Congolais. Biso mtokotsa ka bango. Soki Congolo boy ko kotsa munguna na Congo munguna okota. Te soka toza moko toza ini. Toza ini Rwandais ya osani na Congo. Ba Rwandais ba pe banguna na biso te. Biso monde tozo aider ba Rwandais ba royiba ba minéraux na biso ba royiba ba bien on nzamba pesa biso na Congo. Tant bango bazo yiba biso pe tozo zwa tozo ko enrichir nango. Tozo bosala makilo ezo tanga ya bandeko na biso. Boli Congo ngebonga ndenge ni. Pendant yo moko Congolais, excuse. Otangisa makilo ya bandeko no ba Congolais. Olingi Congo bonga koma. Moi je suis pas un politicien. Je parle en tant qu'un homme de Dieu. Je suis mandaté ya roloba na para nzambe na mboka na Congo. Parmi basala nzambo nzamba établissa na Congo, nazapi mosala nzambe na Congo. Je suis un Congolais. Na défendre cause mboka na ngai. Message nazo balelo nde tiningana lobela makambo. Mukol musuna boyana kolobela bino cette affaire des Congo nous concerne tous. Botika division peuple de Dieu. Botika division peuple de Dieu. Botika division peuple de Dieu. Lelo komata ba milliers au bovani na ba Europe partout lingo mona no Rwanda so monika Rwanda leti Rwanda na mtakinde ko boma ba Congolais Rwanda na za inosa Rwanda na za inosa botika ko ina ba Rwanda biska bovani ba Rwanda ce sont des Africains, ce sont nos frères. Ceux qui bazwa kitan ya okota na mboka na biso ya bosala ba onyesu bazo sala wana ezapo na biso moko bana mboka tozali na posa ko détruire mboka na biso ya moto luka ki ba impérialiste to travailler na bango ensemble pour to détruire mboka na biso. Mais lelo nzamba zongiseli biso bokonzi na maboko ekomi tango to bongisa ba erreur nyonso oyo tozomona ke tosalaki na mboka na biso Congolais. Biska obomaki bongisha. Biska okotsaki mabeba yiba bongisa ba yiba lisute. Na place to lukasu ba go yiba susu ko leka ndenge ba yibaki. Botika go yina bande ko na biso ba africain. Soki biso nyonso ba Congolais, na biso nyonso ba africain toza ini. Bo mona Afrique na biso ndenge kozala. Afrique eza pays moko, ba pays moko prophétique. Nzamba linga banda na Congo. Yaya, bokabwani uti wapi. Congolais. Tozong sabo moko. Naebike nasima prédication na ngawa. Naebike batubele obofinga ka bofinga. Nzamba limbisa biso. Izapo na mboka na biso nde tozoloba. Moi j'aime mon pays, j'aime mon Congo.
Amboka belenga la kenda na tika la raté. Na préfère na zonga na mboka na Congo parce que j'aime mon pays. Yango na ngana te ya maloba nzambe. Na bandi na église. Na ye na mabota. Na sokisi pona mboka. Bisika otomona ki mabe ezali. To vanda lokola mutu moko. To luka. To bongisa. Na place ya kofingana. Na place ya koinana. Na place ya kocholama. Na place ya kobomana. To luka. To zonga lokola mutu moko. Yango awa. Bible esengi biso. Na mokomi nzambe toti kotanga. Soki tokozala lolenge wana. De nzamba lola. Aozanga ta opambola biso. Nzamba pambola maloba na ye. Nzamba pambola maloba na ye. Bokabwani elongwa penza. Ndenge makomezo bana biso na 1 Corinthiens chapitre 1er. Verset 12 à 13. Basengi biso tozala ini. Na même vision. Na même pensée. Na même esprit. Na même sentiment. Donc bokabwani ezala te pas c'est Christ. Azaya kokabwana te. Christ aza kokabwana te. Biso pe totika kokabwana. Congo pe eza kokabwana te. Biso pe ba Congolais. Totika kokabola Congo na biso. Nzambe apambola mutu nyonso oyo akolanda message oyo. Nzambe apambola mutu nyonso o message oyo ekozwa esika na motema na ye. Tobondeli ensemble. Éternel Dieu tout-puissant, aux Nzamba grâce, aux Nzamba faveur. Na pécho merci pour la grâce au salaki biso ya repousse nation na présence na yo Seigneur Jésus-Christ de Nazareth kololo sambo na ngai na sengi nguya na yo vanda na maloba na yo pambola mutu nyonso akoyoka message oyo pambola mutu nyonso Seigneur Jésus-Christ akozala na biso mon Dieu na kati ya message oyo bolamu na yo ezala penza likolo na bango bolamu na yo ezala likolo ba vie na bango bolamu na yo ezala likolo nyonso bakosala na sengeli bango grâce na yo na sengeli bango faveur na yo na sengeli bango bonté na yo na sengeli bango puissance na yo Seigneur ezala partage na bango nazobondela pona mutu nyonso nzamba belembo pesa kimena mitema biska kimezangi mon Dieu biska bokabona ezala ki nzambe na ngai zongisha bomoko biska koina ezala ki nkolo kotisa bolingo longo na molimo mo santo na yo yawe longola ba division na kata ba église mon Dieu na kata ba foyer na kata ba famille bomoko ezonga na kombono mo santo ya Israël pena sengi bomoko na mboka na ngai Congo kolo kimia na mboka ya Congo pesa biso mon Dieu tozana mboka moko pesa biso za ba Congolais to lington biso to lukaka to botama ba Congolais te mon Dieu yo nem to ndima biso tozala ba Congolais Seigneur o pesa biso mboka na pona bolamu nzamba bilembo yawe telema na Congo na biso Seigneur molimo nyonso ya division mon Dieu ya séparation mon Dieu o ezoluka ekabola Congo et détruire mboka na biso mon Dieu na topango na kombono mo santo ya Israël yawe leka na mitema ba Congolais nyonso mon Dieu partout bazali ezala bazana Afrique na Europe na Asie na Océanie na Amérique mon Dieu loboko na nguya ezala likola ba Congolais nyonso mon Dieu pesa bango bolinga kolinga Congo pesa bango motema malamu mon Dieu ba message nyonso mabe ya division mon Dieu ya bateau bazana kata ba loge pona ko détruire mboka na ngai Congo na télémelion na komono Jésus-Christ de Nazareth yawe zala wana mon Dieu pona ko défendre koza ba Congolais kota na mitema bana mboka pesa kimia pasko zanzambe kololo sambo salami na kondima kangola bikisa ba nyonso bakolanda video au Seigneur bazanga te ko bénéficier grâce pe faveur e outie pa na kombono mo santo nde na sambeli na kondima merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth amen. Nzamba pambola biso nzamba kanisa biso to bosana te to s'abonner na chaîne na biso YouTube Pasteur Monker Zioka TV eza chaîne na biso to s'abonner penzebele to loba na kata chaîne na biso to kozwa mateya to kozwa prière to kozwa na programme prière en ligne to ndosana na biso elongo pour la bande nyonso to zana ba problème to banda ko bondela donc nzambe asala biso grâce Nzambe asala biso faveur nzamba pambola bino nzamba kanisa bino bon après-midi à tous faveur nzambe pe bolingo nzambe za na mutu nyonso nzambe ya lola o ya tambola kina Abraham o ya tambola kina Isaac o ya tambola kina Jacob na kombo ya maître na biso Seigneur Jésus-Christ de Nazareth a pambola bino gloire au Seigneur.